Nana Efie. Allô, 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 allô. Bonjour, bonsoir. Na balandi nyonso ya planète Nana Efie. Babi o oh, mwasi nzambe, mwasi elengi, mwasi masalaka bino mpo abozala. Mwasi mapesaka bino ba senti joie. Mwasi atelemisa bilo nyonso ndoto na bino vraiment. Benedicte Ilonga. Eh babi yende makambo dans les bons quoi. Oboyi nkosani mokino ba chaussée eh. Merci vraiment na bato oyo basepela na bémission na nga. Merci na ba oyo mpe bozotia commentaire ya bien mpe na ba oyo mpe bozotia commentaire ya finga ngai. Babi tala kaka tala kaka tala kaka tala kaka dans le bon quoi. Eh babi tala ka Benedicte Ilonga. Babi eza ka hein. Taka bino mo bomona tina ngala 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 yanga moya motema. Eh maman na na fille maman. Eh ba bona nino yango wana pe ba joyeux Noël na maman na na fille pe na mutu nyonso oyo azala pembe na maman na na fille na souhaite bino ba bonne fête ya bino yango wana. Lelo tozosolola na bino tozobeta lisolo oyo ezali ya bien ya biso nyonso makambo oyo ezolekana na mboka na biso mingi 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 na basi ya mabala. Awa tokomi na periode ya bafete tokomi na baperiode ya bafete esika nde mabala ebebaka, esika nde eyindaka. Basi ya mabala balingaka balata bien, balingaka bazala, eh, bazala bien. Yo moko oyebi ti surtout so boza na lopango moko bozali eh, basi bino nyonso basi ya mabala. Sikoyo yo sikoyo olata te, lamba te, eh, ninga kuna ozolamba soso, yo kote ozolamba matembele, esala soni eh. Sikoyo basi ya mabala mingi babomaka mabala na bango mokolo ya bafete. Pourquoi? Likolo ya soso, likolo ya nini oyo okokende oboma libala na yo? Yo oza mwasi, oza na ndako no ya libala, surtout so papa apesi mbongo ya mokie. Hey, ngai nalingaki nasombela mbabo ya $50, ngai nalingaki nalata bome. Mobali aza nde na makoki te, ayebi so mama oyo naza nango yango. Yo mwasi otomboki, obandi kokende kotala mobali moko alingaka yo kala, oyo okimaka oboyaka. Okomi so omoni mwa mobali wana azoleka na bonsoir bonjour moko, bandi ba gentil nyonso wana kaka obima neke apasa nini, apesa mbongo elamba. Bandeko na nga basi, pourquoi tosala yango? Mpona nini? Tobongisa, tolengela, tosoigne. Ebele bazoluka mabala bona nene Noël ekoleka ya chaque jour boliaka soso, chaque jour olataka bilamba, chaque jour ochangeaka, obongisa, otiaka bakabelo, ozalaka toujours kitoko. Mais siko okosona mobali no mpona nini? Mpo ganye nini? Mpo ganye nini? Bandeko na nga basi, naopesa bino conseil vraiment, tochange. Koenvie oyo ebomisaka. Oke mpo mobali mosusu boye abimi no yaya atoboli mpe na matrice parce que owelaka bona nini na Noël oyo bana balata. Yaya, so mobali apesi yo $100, débrouiller. Oza mwasi, bunda bunda mpo mwana bana bazwa ata mwa quelque chose, bazwa ata mwa bilamba olata mpona parce que eh, soni yanaka elongwa na lopango bozali soki na quartier, bana bimi mpe mwa sika, oluki bon mpe kolia esala nini? Ndeko na mwasi, fo bomema grand hôtel so bokende so mpe wapi? Non, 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 tobongisa, tobongisa vraiment makasi na bino mpe. Sikoyo bapapa, bino bapapa boza bato moko mpe bokamwisaka nga makasi. Omona oza na basi 4, misato, 5. Soko na basi 5 wana yo na, par exemple, sikoyo oza na basi 5, yo na basi 5 wana yo ozwaka 1 susu $300 salaire na yo. Soko na $300 wana mpe tokomi na moment bafeti ya basi wana nyonso baluka basala nini? Balata bana na bango mpe. Soki olingaki mwasi abota mwana na ye mpe aza mpe na mposa mwana mpe asala nini? Alata. Soki na $300 obokola bango ndenge mikoya bafete, omwa mwasi na ndako kuna okofinde na $50, 250 nyonso libanda. Mwasi abanda kodébrouiller, mwasi abanda kobundana, mwasi yango bozokaba basi na bino mibali mosusu ya libanda bakendaka kobima na bango. O mwasi na nga ndumba, mwasi na nakangaki ekutu mokolo bafeti boye. Kopesa tort te, yo moko mi condamné na yo moko avant nanu okondamne mwa mwasi. Eh, faut bobongisa no bino mpe bapapa bobongisa no place wana parce que bokomi kosakana mpe na basi makasi bokomi kopesa basi mitu mpasi bobongisa boarrange bobongisa makasi bokenda cangacanga mpe te mwasi olanda libanda wana aleki mwasi na ndako na eloko te mpo ozala kaka mwasi wana mpe libanda osaka na ye ozwa oyo yo ya ndako obimisa ye te otike kaka na ndako siko soti so loko otike na ndako zala kaka na oyo wana na bafeti awa bino moko bozokaba basi na bino bino moko bozolinga basi na bino basala buzoba omona mwasi ya libala ake olala libanda mokolo ya fete eh. epaka nde epaka mwasi ake olala libanda mpo na nini azwa mbongo ya bodi soti mobali wana alatisaki ye na bonane atali abi e mobali nanga tobongisa tika nakende olala na libanda akende ye mpo opesaki elo te mpo soki otuni ayebisi mpe verité nike te opesaki nge elo te basi anko ayebisi mwa verité mwasi mosusu abeta melo mobo e ate nake olala pa tolalaki na bamama kulutu Taka babaki to fete en famille. Abeti eloko ya likolo mpo otuna naye si otuni kuna da kotia bango da morale osani ya fo kobongisa kolinga te ozwa mwasi na yo otindike na nzela mabe mingimingi ezalaka bino mibali botindikaka basi na banzela mabe fo kobongisa vraiment eh, balandi na nga talaka babi ba bonane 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 na bino nyonso ba joyeux noël eh, na motu nyonso vraiment alinga mwasi nsambe mwasi elengi mwasi ya beauté naturelle dans les bons quoi eh, babi ba bonane na bino nyonso mama na ne fille mama bana babi mama bana merci vraiment etaka eh, mama merci vraiment na oyo nga nazwi eh, merci vraiment nazwi soso na nga nazwi loso na nga nazwi mafuta na nga nazwi biloko na nga oyo vraimen ya bona netaka mama na napesi mwana na mwana carton carton na saki saki ya nini ya loso ya soso bidon ya 5 litre ya huile e hey, yaya bongo bino bato oyo botobana na bachaine na bato mosusu mama e kozala mwana mama elengi kozala mwana ya mama kitoko kozala mwana mama elenge wapi mpe mafuta wapi ya talaka nazotakatakatakataka mama na ngai e mama na na malesi nga kitoko mama na ngai na bona noyo mama ezaka nga na nga ya nakolia soso nakolemba mpe en plus mpe mama apesi susu mbongo susu akofete ah mama boye tozwi yo wapi mama merci vraiment nzambe apambola yo abakisa vraiment ya ebele ebele susu epai na yo vraiment mama merci taka na ndenge mpo futela ye nga su ndako esali nga susu très bien vraiment bato nyonso oyo bino boza na bachaîne na bino ya youtube bolanda exemple ya mama nana efie eh? napesi mbote na nga na balobi eh, poto na poto bruno kavungu ya yango wana oh garçon de paris eh, ya yango wana mbote na yo maître ntube maréchal papa bonani yango ti bonani yango naozelaka ya yo ti nazela pele salaka ndenge osalaka eh, napesi lisusu mbote na ngai lisusu na igesadisa héritier kapuka force tranquille mbote na yango wana nabosani te na babebe na ngai nathan eh, babi nathan matondo, eh, matondo ilonga mbote na yango wana joyeux noël bebe joyeux noël lisusu na bebe na ngai lina lina matondo luzolo mwasi ya kitoko mwasi ya shokolo kwa mama bango eh, babi ya bino yango wana ba joyeux noël nabosani te na jr moto na tembe babi didia makasi à partir ya france ya yo vraiment ngo wana eh, bandeko na ngai bozwa exemple monika nde nayebisi bino feti ekabola mabala na bino te nde bobandani na mibali na bino enge eloba te tokabwana mpo na fete yaya obandani na mobali no na ntango ya mpasi fete ekoleka après makanisi ntango ezonga libala nko azonga susu te mobali nko vraimen obengana okende mobali nko vraimen obengana okende fo ozala mpe un peu bozala mpe propre bozala propre mokolo ya bafete yaya solumba so mapeka kende osomba parfum pampe yango vraiment ntongo obaluka boyo eh, leti mwana kiloti mwa mokuse obalukeli papa opesi ye mwa bonjour vraimen nsima boye bonjour ozongi boye chéri ofini mwa miso mwa bageste mo boye mwa oningiseli mwa tolo mwa boye yaya esala mwa esala bien mwa papa kuna eh, babwani eh, ya antoine Ye Antoine wana oningana kaka boye. Abenga yaya bonjour parce que yo moko opesi ye senti-joie, otondisi ye na mafuta. Eh, ya fo batela mobali na yo. Eh, moko ba feti ya fo kanga mobali na yo yaya. Ko distraire te. Soki oti na distraction etali yo mobali na akobenga mpe bedi tilonga bo. Ben yaka tokende okabola ata mwa verre. Ben yaya tomela ata mwa champagne. Yaya na boka na te na okende. Ngomba feti yana komela champagne na kiti yango vraiment boye parce que tali yo yo nde moto olingi mobali na yo abenga bene. Sikoyo so olingi mobali na abenga bene te, faut sa nini? Eh, yo moko ozosedwe ye, olamba moke moke, otali ye bonjour moke moke, otali ye boye ere moko mpe oleki mpe moma moko. Eh, bocomprendre mo moko wana ti bolika nakoma na okoma te da nalobi. Eh, merci vraiment na bino balandi na nga, balandi na nga oyo bolinga nga. Tosabone, tosabone na Planète Nana Efie, tosabone na Planète Nana Efie. Eza chaîne moko oyo ememela bino makambo ya bien. Talaka bino bobenga ah bene bene ben azali, ben azali vraiment, ben azali. Bobenga nga, bopesa nga mpe ba histoire, masolo na babani, ba histoire na bino. Oyo ayebi aza na besoin ya partage na nga lisolo, numéro na nga eza wana, bobengi nga: ah ben eta problème na nga eza boye, eza boye, eza boye. Ah, so olobi na nga natanga nkombo te, eza problème te, natanga na nga nkombo te, mais nakobeta kaka lisolo. Toluka mwa lisungi, tosunga yo. Kovanda na souci te, kovanda na problème te na motema ya bato bakoma okufa. AVC komo ya mabe makasi, kima AVC, ocomprendre. Yaka na lisolo, tobeta, ozwa solution na baconseil. Merci vraiment na oyo bino botia commentaire, osanga bien. Botia mpe commentaire apamba te, kobena mpe ndenge aza wana ape na besoin na bino ti. Bobengaka, bobengaka, bobengaka mpona buzoba te, bobengaka parce que nasolola na bino. Ah bena boni ndeni santé esanga bien. Emona WhatsApp akomeli nga vraiment chéri boni, chéri bolingo te, chéri kaka na ndenge moko ya bien, eh, na ndenge moko ya bolingo te. Eh, tala kaka ah, toza fo tosolola na bino, esala vraiment très bien. Ah bene place osalaki boye, place oyo bene fo kende yango boye, esunga nga, ekolisa mosala na nga. Mais tant que booloba te, esala vraiment bien te. Oyo eza chaîne na bino, chaîne na bino, bosabone kaka na Planète na ne fille. Eh, bandeko na nga basi, tozalaka propre yaya, propre manzaka ezala propre, nyonso ya nzoto na yo bongisa ezala propre. Kolanda no bene te, bene azala nini naturel, mais soki atie beauté ya nakofina mpe mobali no miso te kaka so nateleka boye ayeni mbango. Yo mo comprendre te ndenge naolanda bene parce que bene eh? Tala kate. Eh, merci vraiment, merci na bino nyonso nde bozwaki temps ya kolanda nga. Ba bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, Noël, Noël na motu nyonso vraiment. Bene mpe azozela mpe amela mwa champagne, hein? Amela ata mwa mai, ata mwa jus, esali mwa bien epe afete bien malgré mama na Nadia apesi. Naozela mpe ya bino bafani na nga, esanga vraiment kitoko makasi. Tosabone na Planète Nana Efie. Ba gros bisous na motu nyonso, bye. Nana Efie.